na mera na kosola moke na bandeko na ngai bacongolais bisika nyonso bozali bandeko na ngai nayebi ke so oza vrai congolais mpenza olingi mboka na yo Congo oyo okotelemela ide oyo mokonzi ya mboka si kozala mpona état de siège te omoni poso otali mpenza oyo aza vrai congolais nayebi biso bacongolais nyonso tosili kolela koloba ere nyonso keno parti na biso ya este eza menance ere nyonso bazoboma bandeko na biso kumaki mpenza sujet ya biso nyonso ezala bapoliticien ezala peuple congolais nyonso ezala bandeko baza na diaspora baza partout na monde bazali na susi makasi concernant likambo yango ya koloba keno bandeko na biso bazokufa makasi na parti ya este mais mokonzi ya mboka ya kozwa makanisi moko malamu abi ke non il fallait adécréter état de siège mpona de province wana oyo province ya Ituri na province ya Nord Kivu mais nazo comprendre te nazomona bandeko mosusu bakomisa contre ide yango surtout bandeko na biso bapoliticien bazotala neti politicien na biso amibengaka président Eli nayeba namonaka betaka tolo mingi mpona bato ya este bato ya Beni Butembo Ituri Bunya wapi partout alobelaka bango mingi mais lelo na makanisi oyo mokonzi ya mboka azwi eza mpona koloba mpona komettre fin na tiweri wana ya parti este mais nazokama ndeko na Fayulu na lipasa na ye mozito bakomisi kotelemela ide yango estce eza mpenza normal bandeko na biso bapapa na biso bapoliticien na biso président Eli na biso nde omibengaka mais comment lelo ozotelemela place bato oyo olingaka oyo obundelaka oyo oswanelaka ke olingi bango bazwi mokano malamu mpa mokonzi ya mboka président Faci beton keno mpona nano tiweri wana esila nyonso contraire yango estce ya solo olingaka bato wana ya solo mpenza ndenge olobaka obi okosaka bango lobi okosaka bango soki ezalaka eza solo olingaka bango okotelemela ide oyo mokonzi ya mboka azwi te ozomona mpe nazomona bato mosusu ya motema mabe chaque fois bazobaka keno koma président alobaki azokende Beni azokende este kovanda kuna mpona nini azokende te mais eza bongo te président aza mokonzi ya Beni kaka te ou bien este kaka te président aza président ya Congo mobimba Congo eza na 26 province Congo mpe eza na baproblème ebele mpenza na Congo tozomona il faut mokonzi ya mboka azala place d'institution ya mboka ezali mpona kolandela bamakambo oyo eza mpona tous les 26 provinces ya Congo ozomona comme ye aza garant de la nation aza wana place azali comme coach ya kokoche baprovince nyonso ozomona président sa répondre bana este kutu basi basepeli mpona nini ntango président adécrétaki état de siège avant kutu adécréter état de siège atindaki déjà baelima na biso bacommando ere bakomi na terrain kimi ekutaki kutu babeta kutu ata masasi kimi esekutaki na Ituri mobimba kimi ekutaki déjà na Nord Kivu tozomona mpenza bamakambo ezalaki awa alobi awa ke lelo babomi boye eza susu te mais elle peut adécréter état de siège batisi ebandi bavance eza malamu na terrain biso toza bato toza parti ya este tozomona déjà bavance eza ya makasi bavance eza mpenza makasi kimi ezali bafardc basala makambo ya kitoko mais bandeko na biso wana Fayulu na mozito bazokomante sili yango te na bajournaliste oyo babetaka toloke bango nde bakolo masolo tozomona bango te mais nzoka nde moko nde bandi bakita na este bakita Beni bakita Butembo bakita Bunya Njugu partout tout batiweri ezalaki wana bamona siko bavance oyo FARDC ezosala mpo bakomante sili yango mais nazomona bavandi siko kinya totika motema mabe bandeko na ngai nazoyebisa bino ke Faci aza président ya biso nyonso aza président bacongolais nyonso nde toza boye Faci nde président na biso Faci aza président ya Fayulu aza président ya Mozito aza président ya Bemba aza président ya Moïse Katumbi aza président ya Kabila aza président ya bango nyonso oyo nyonso na bazosola bozoba wana ata badiaspora oyo baza na poto balobaka ba n'importe quoi wana Faci nde aza président na bango totika motema mabe toencourage baide ya malamu oyo ya mabe tokritike yango na ndenge ezalaka ozomona na moment oyo tozali eza moment ya division te toza mpenza vrai congolais eza moment ya division te eza moment ya unité tosangana biso nyonso toapuye basoda na biso toencourage basoda na biso toapuye ide mokonzi ya mboka azwi so toza na baproposition malamu topropose ye mpona avancement ya mboka na biso ozomona bandeko na ngai botika motema mabe olinga Faci te ye nde président ozomona ntango aza sous mandat na ye ata tofingi ata tolobi nini akoza toujours président na biso vraiment merci mingi nazosinga bino
merci na peuple congolais nyonso to lancer ba message moko ya malamu ya encouragement ya encourager ba soldats na biso pour bisika pe bango baza na front ba yeba kino tant tozo bunda awa tozo na soutien ya peuple congolais nyonso vraiment ekozala malamu mingi ndelo nazo singa bino to simbana to tika na ba division na biso to tika na ba querelle na biso to tika na makambo nyonso to yebi wana to chama mpembeni to sika na maliboke to bunda to busenga na nzambe to bondela nzambe ma nzambe kita esi na biso ya Congo hier renforcer ba soldats na biso ba venir na makambo wana na yebi soki makambo wana esili vraiment ekozala malamu mingi merci mingi.